Congolais bakosaka te. Congolais banda kosa Congolais lobi ndenge bakosaka biso makambo Kabila. Kabila c'est un Congolais. Suka na suka. Toyo yeba te. Aza ne samizanga awuta soki wapi lipasa na ye tata mwasi na ye. Nakozonga na émission nakosala mpona na émission moko spéciale nakosala spéciale Jean-Marie Kassamba oyo akomisaka Kabila cousin na ye. Bandima ngo na te mabala ebele na ndaka bato ekufa mwasi alamukaka tongo soki alamuki tongo awuti mosala songi na mosala sokoli akolambela mobali te mbala moko église lake kombola église église oh non vraiment pasteur nous a dit a préféré ayoka pasteur ke ayoka mobali na ndako eza mikolo ezosimba te oza na zeme ezokota te yaka nasokola yo bosokolaka basi biso mibali jamais bomema biso mpe bosokola biso bokimelaka biso nini nayebi te ministère esali nini emati etango emati ozwi matoi omatisi ozwi motu eye monene vraiment pasteur basi ya bandima yaka kuna bolingo bima toujours na basi ya bandima omona basi ya bandima azala azala kitoko te soki omoni ye kaka ah, tu sais ton mari vraiment mari de nuit tu sais ton mari ana mbongo ya kisi Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Bonjour, euh, bonsoir, bana Mbetenge News TV, bambote ebele, ndeko na ngai na tosolola ya kosolola eza ebele. Boyebi na minute oyo ndenge toali na kati ya toile, nous les Congolais, les vrais, oyo balingaka Congo baza ému na ndenge libala ya pasteur Marcelo euti koleka et puis na ndenge mwasi ne akufaka lelo makambo ezongi na mutu pourquoi puisque pasteur Marcelo timing ya libala na ye yango wana bato ebele tosepeli nango te na ye tosolola mwa moke tobanda d'abord na ye moko pasteur avant tokota na makambo ya mwasi na ye bandeko oyebi ke franchement biso bacongolais il est temps to comprendre namona kipastorat ekoma nzela mokuse mpona bacongolais ntango amoni peut-être défaillance mwa aluka mosala ezosimba te akende wapi nzela mokuse et surtout soki ayebi parole et surtout soki ayebi koloba ayebi kotelema mpo s'exprimer devant bato akende nzela mokuse azwi bible akoti kikumbi panda bamwana bamwana kati ya ndako yekolaka bible ti ntongo ekotana akei nango meme classe te ndenge tomonaka basango bakenda baklasse lelo basango babimi basango babima pretre batangaka ye ntongo etani mbala moko bible na lipeka pasteur d'accord ya pas de souci ntango ozokamba bato ozoloba ozosolola makambo ya nzambe na bonzambe ozoloba na bato ozotambusa mokili ke bobanga nzambe balobaka l'exemple eyaka toujours na moto ateyaka eza neti papa na bana na ndako soki papa oza moins sérieux oyebisaka bana voilà bana bosala boye te bozongisa boye te mais yo moko papa comportement na yo vis-à-vis na bana comportement bana bazomona mpo bana ata balobi te bazomona comportement na yo bana bakosala bakokopie comportement ya malamu oyo oza nango ya moke bakokopie comportement ya mabe oyo oza nango yango na bandeko omoni soki totelemi franchement c'est triste eya mawa trop pasteur Marcelo c'est vrai c'est vrai omoni ki célébrité eza eloko soki oza na bonzambe te okomaîtrise yango te ki célébrité ya eloko basakanaka nango te ntango deja surtout soki okutani na chance nzambe apamboli yo ndenge nzambe apambolaki yo or oh, nzambe soki apamboli azotala yo komona te nzambe soki apamboli oke mpo na libela non nzambe azotala yo ndenge nini okotambola conduite okozala ndenge nini omoni osali eforie Mokili nyonso ekomi likolo na yo, likolo ya mutu na yo. Omoni oleki bato tu na nyonso. Oyokaka mutu te. Na moment na sikoyo yango Nzambe afrappaka, akozongisa yo par terre po comprendre mpenza que vraiment lipamboli oyo Nzambe apesa na saisir yango te. Je m'en fous, je m'en fous et je m'en fous. Je m'en fous, je m'en fous et je m'en fous. Omoni sikoyo biloko Nzambe arevese, arevese yo. Ofandi na mwasi pendant plus de 19 ans. Olakisi na mokili mobimba soki oke na chaire ozoteya ma femme ma femme soki osali une heure ya koteya 30 minutes ezalaka mpo oadore okumisa mwasi na yo entre temps bato oyo bazo na église bayo mpo bayoka bayoka makambo okumisaka mwasi no te. Puisqu'en voyant ta femme, c'est une femme belle. Et puis mwasi oyo ayaki amatisa ministère na yo, obandaka na ntango mwasi oyo Nzambe akoti kati na akomi koaccompagne yo. Mama atelemaka soki miso ya bato, soki azoloba ozosentir aza na quelque chose ya bonzambe. Ministère esali nini? Emati. Etango emati, ozwi matoi, omatisi, ozwi motu eye monene. Vraiment, pasteur, omoni bakongole ndenge, bakongole ndenge batomboki. Est ce que biso tune to bandeko ndeko ya mama Blanche? Non, to bandeko na ye te. Mais bino ba basala Nzambe, bato bokolakisaka exemple, bokotelema devant bato koteya koteya, mais conduite na bino moko ezalaka mabe vis-à-vis ndenge bofanda na ndako. Eye komonana mpenzaki bapasteur bose comportaka mabe na bandako vis-à-vis bandako na bino. Kindumba bino botika te. Basi ya bandima yaka kuna, bolingo bima toujours na basi ya bandima. Omona basi ya bandima azala kitoko te. Soki omoni ye kaka: "Ah, tu sais, ton mari, vraiment mari de nuit, tu sais, ton mari aya na mbongo akisi ngai." Na exemple ya masalanga moko, nécessairement Bertin mamo langue mpe osano place akenda. Soki Bertin azalaka makasi te, mbela nécessairement ke libala mwasi ne ekufa. Lokola Bertin bayembaka ye, non, mobali na yo nécessairement tia kolekisa yo na kisi. Omoni ndenge bamisite bayembaka ye, aza na mbongo ya kisi. Ndenge oza bo, mwasi aki azwa bana, kima, akende pa mama Olanga, banosamble pa mama Olanga, azwa babiju to atika oyo babiju na ndenge asombeli oyo babiju na mbongo bakisi. Fo oya nango oyo même babiju wana, ntango oya nango, nesala bakokosa, batie vase na kuna na toilette, bakobenda mai ekita oyo, batie eloko moko efandaka, barécupéraka babiju. Ye moko arécupéraka babiju. Preuve ane, moko mosusu bakanga ye na avion na mwasi asoda moko, bauta Kisasa, bakende soki wapi. Yango amona babiju na ye, mwasi wana menace, abotola babiju. Basala Nzambe, exemple eza te. Vraiment eza mawa trop, eya vraiment tri. Yango wana ndenge na ye, vraiment na koprofite occasion na remercier mpenza bandeko ya biso ya réseaux sociaux. Omoni importance ya réseaux sociaux. C'est vrai, côté mpe mabe eza, mais côté oyo réseaux sociaux elekisaka te. Ntango oza na raison, réseaux sociaux oyo bayebi ke soki otambolaka malamu, oza na raison, réseaux sociaux ekotelaka bato. Omoni pasteur Marcelo, ndenge biso bato ya réseau totia genou. Yango na kopesa mbote na mosika, mama Congo pire, petit frère très très fort, l'imbattable Tshura Mboma, petit nanga Desho Denar. Nayebaka mpe mboka afandaka te, tomonaka kaka nde tomonaka na mosala oyo bosali, na ndenge borevese papa wana. Yo koleka na bato te, oloba na bato: "Je m'en fous, je m'en fous." Totala image yango, s'il vous plaît, nazongela bino. Je m'en fous, je m'en fous et je m'en fous. Je m'en fous, je m'en fous et je m'en fous. Merci. Bomoni siko ntango ozoloba na bato: "Je m'en fous." Donc eza bato bandimi bazokende kotala yo, bandimi bazo bayoka maloba na yo. Ozo kos'en foutre na mokili ke oyo koya eya, ata nabomi ye, moto akoloba na nga eloko aza te. Kobosana te, mama Blanche aza moto ya Nzambe. Omoni makili na telemi eza makasi. Omoni biso bato ya mokili nde totelemi esuki wana te, mpo suka nango il faut bamene bankete, suka nango advienne que pourra. Ozosala to corrompre famille na bango, mais nayebi te soki bazwi corruption na comprendre te nécessairement. Ata bopesi, opesi bango moko baremplacer mama Blanche. Elle était encore jeune, mama wana. Nandimi ne soki alekaki déjà ba 40 ans, je crois pas. Soki alekaki mpe ba 40 ans, nayebi te, ça m'étonnerait. Elle est partie tôt, elle est partie jeune, atiki bana na ye, atiki bana na ye. Hein, vraiment, ah, ndeko na ngai Marcelo, malgré taille na olingi toujours okoma molai, olingi okoma molai, ozo koteya devant, respecte bato, respecte bandimi na yo. Bongo lelo bino bato basambleke pa pasteur Marcelo, kubuku kubuku, ntongo etani o dimanche, ake ateya bino, akoexpliquer bino nini? Alakisi ezaleli ya mabe, akoexpliquaka bino nini? Boza ebele bozokotela ye: "Oh non, lifala bala, oh non, vraiment." Bona boye, moni likambo ezwi moninga koseka te. Baboyi makambo kobala na ye te, mais timing, batalaka timing. Donc ele bandaka lelakisa nesala mwasi na ntango botina bana. Mwasi na olingaki lisu te, ozalaki lisu na bolingo no te, mpo ndenge obanda koloba na bato wana, osala mascarade, obanda kosala mascarade, obandaka kokosa bato, obanda kokosa mokili ke mwasi wana olingaki. Au fond de toi, olingaka mwasi wana te, olingaka mwasi wana te. Sikoyo ndenge oza, est ce que libala wana mpenza, yo na conscience ozala, ozala re na mwasi oyo babali na mwasi, soki aza ntiye, soki malienne, soki colonie, nayebi kutu te. Oye kobala, oye mpo détruire. Oyebi ke motu wana aza na mwasi ne na ndako, yo oza mwasi. Eloko olingi basala oyo te, kosala ngo moninga te. Omoni kaka ndenge osali Blanche, kobanga no te. Nzambe aza Nzambe te, Nzambe aza Nzambe, ayokaka bato. Soki atiki bana ne baorphelin, aza Nzambe baorphelin, bana ne bato kolelaka mikolo nyonso. Lelo ndenge nazalaka ndenge osali pasteur pasteur, topesi bino bonne chance, bosala ata 5 ans. Tokobetaka lisolo, tokozongaka kaka na réseau social. Kobanga te, réseau social ekosila lelo, ekosilaka te. Tozo continuer kaka, kocontinuer kaka te. Réseau social ekosila lelo te. Yo oyebi moto wana aza na mwasi na ye, ana ah mwasi na ye na ndako, bafandaka bie bana bana. Mwasi wana mpe aza mosala Nzambe monene, atambolaka na kobanga Nzambe. Marcelo, omoni soki lelo un jour Nzambe apambola, ozwi mwasi oyo akoaccompagne yo, mwasi oyo akoporte bonheur, mpo basi mosusu elako bali ye, oza dans les affaires, bafere komarche te, oza dans les affaires, omonaka bafere otapatapa kokitaka te. Net biso mosusu bametenge bapesa biso chance, zwa bonheur, nazwa mwasi oyo nayebi kende ezala ntango aza pembeni, makambo soki na liboso napesi na mosika. Mama Lili Nsakala, très très forte, la grande dame. Yo ni basi bale ebele balela pwana aza na mwasi, mwasi kitoko, mais état d'âme no oyebi te, oyo kasi état d'âme mabe, bamakambo to emarcha te, bamakambo to ekendaka liboso te. Mpo na nini? Par rapport obale. Mais yo ozwi chance, Nzambe apambola, apesi yo mwasi ya mama Blanche. Kaka ndenge okosaka no, nake Canada wana, tokomi kota mwasi, nake Canada, nake tala frère na ngai, ye mpe aza pasteur. Kaka ndenge bokoma bino tu, soki yo ozwi pasteur kopo, obengi ndeko na yo, obengi masa na yo, no koto oyo nzela mokuse, nzela korekiperaka lar. Omoni bino bapasteur, omoni bino eza nango problème te. La bosala reine, mais lifuta, lifuta soki osali reine na ndenge mabe, lifuta oyo Nzambe apesaka bino mo boye botatolaka Bible ezalaka mabe ya kosakana te. Okomona mpenza dans la vie okozala le plus malheureux ya kosakana te. Pour le moment bozoseka, c'est pas grave, boseka na bino, ya pas de souci. Bandimi bango na te, mabala ebele na ndaka bato ekufa. Mwasi alamukaka ntongo, soki alamuki ntongo, awuti mosala, songi na mosala, sokoli, akolambela mobali te, mbala moko église, nake kombola église, église. Oh non, vraiment, pasteur nous a dit, apréféré ayoka pasteur ke ayoka mobali na ndako. Apréféré ndima pasteur ka ndima mobali na ndako. Pasteur oyo to akoloba ne akoyoka, oyo to akoloba ne akoyoka. Soki olobi ndenge naza mikolo ezosimba te, oza na zeme ezokota te, yaka nasokola yo. Bosokolaka basi, biso mibali jamais bomema biso mpe bosokola biso. Bokimelaka biso nini? Nayebi te. Ya matro eloba petit nanga Gauthier Bolay, bokimaka biso par rapport à quoi? Jules de Kando, bososolaka te franchement. Kaka oketala camarade na Canada, okoma komona omoni mwasi osepeli na ye lokola olinga poso yo olingaka basi ya pembe, omoni mpe mwasi ya pembe olingi ya kolinga, oyokosa mwasi ono nécessairement ke mwasi ono azalaka ayaka ayaka o mwasi akakenda na Kisasa, bobimaka na bino ndenge akuzu, okosaka mwasi ono aza malade, ayaki mpo opambola osalisa ye. Lelo moni Nzambe ndenge aconfort erevesela miso ya bato oriko bobanda na bino banda kala, bobanda banda kala, matata ebanda banda kala. Yango nomoni ndenge eza nécessairement ke soki omoni moboti mwana azwa kolelaka mikolo nyonso, mama libala nazokoka te, eza mpasi, bozwa mobali, bobenge, bofandisa, botuna ye qu'est-ce qui va pas, boyoka. Soki mwana aza na raison, botika mwana, soki azwa asala choix na ye. Soki mwana ye wana ke mpo ntango azolela libala eza mpasi, d'accord, libala yaka mpasi, mais quelle mpasi libala, quelle mpasi libala, konyokola mwasi. Mwasi nde alinga mbanda ntango ayokaki oza na mwasi kimbanda, lokola aza mama oyo abangaka Nzambe, akotelema te na chere abanda koloba yo mpo bandimi ke nesela mobali nanga komo trompe akobela to abanda kobatela yo mpo ameka kobatela ministère no, aboye korevese. Mais yo moko sikoyo omoni grâce à l'appui ya Nzambe ome revese yo moko nécessairement ke makambo osali bablague na yo, je m'en fous, je m'en fous, merci, ya pe problème te, tu t'en fous. Omoni sikoyo, tu t'en fous, omoni place ememi yo. Est ce que église wana ekozala so na bato? Mwasi akufaki soki na avril, soki na nani, na septembre oke deja kofiance ya ndenge ndenge to bandi awa, nécessairement ke okebala mwasi. Et puis bato bazoloba nécessairement ke oyo atunaki bana, bana baza d'accord. Vraiment, biso tutu baboti mwana nini akoaccepte volontairement na esengo na ye? Soki otali na mariage, bolanda bien na mariage wana, tala kutu mwana suka bazopesa gato, mwana suka azopesa gato, makila mama nde ezotambola nzoto, aboyi kutu kolia gato. Bomonaki bimage te? Eza na kati ya bimage. Bana nde ata balobi oyo mobali alobaki no seulement que papa, la Bible nous dit, papa epesa, azoloba puisque par contrainte papa nazo kopusa aloba, non, parle seulement, dis ceci, dis ceci. Soki otali motu ntango azoloba, tala, est ce que azalaki na esengo? Jusqu'à ce que la mort nous sépare, eza yango te, hein? V ya mariage, c'est ça le V du mariage, n'est-ce pas? Jusqu'à ce que la mort nous sépare. Et dites-nous, s'il vous plaît, hein, sur le plan biblique, juridique, la loi dit quoi? La loi nous donne combien des années de nous relancer ou de nous remarier après le décès de son épouse ou de son époux? Si certaines personnes prennent 4 ans, 5 ans, c'est eux. Voyez-vous Et puis, vous ne connaissez pas le combat, le pression, la charge, voyez-vous, que le pasteur Marcelo a. Attends, vous ne parlez pas un homme lambda en fait, vous parlez du pasteur Marcelo. Il a une famille, il a une église, des églises. C'est un pasteur connu dans le monde. Vous ne savez pas le pression, vous ne savez pas les combats, vous ne savez pas la charge qu'il porte. Et comme il est là, il a un père spirituel, il a des pères spirituels, il a des collaborateurs, il a des amis. Pensez-vous que cette décision de se remarier était prise en vrai Non. Azalaki na esengo parce que choix ezalaki te. Mais bana lelo ndenge bana na bazala na mike na bakokisi ba 25 ans te. Bana na ntango bakokola yokazi mama na vraiment. Et puis ndenge boyebi ke réseaux sociaux tie makelele, bana bege papa na biso moto aboyi mama na biso. Yokandi bana wana bakolingaka yo un jour. Mwasi oyo est ce que bofanda nde na kimia? Aza na zemi te. Ndenge eza mokili eyebi ke toza na zemi, tokotala te. Zemi esalaka nde mwa te. Bo tobala na lobilobi awa, d'accord, tobandi kokonte te. Tozokonte, bobaleli kaka awa, tozokonte, totala 9 mois. 9 mois eza année prochaine. Tokotala soki akobotaka quand. Tozongelaka oyo lisusu, toexplika komoni baventure Congolais bakosaka te. Congolais banda bakosaka Congolais lobi ndenge bakosaka biso makambo Kabila. Kabila, c'est un Congolais. Suka na suka toya koyeba te aza ne Sambizanga, awuta soki wapi, lipasa na ye, tata mwasi na ye Zoe Sambizanga, baye famille ya 3 personnes. Tata mwasi alaka te, koko aza te, noko aza te, cousin aza te, balaka bango misato. Yo mona famille ndenge wana, papa mpe amonanaka te. Papa sa oyi, papa kufa, mama aza wapi? Bakosela mama soki chiffre, ye moto abota bango. N'importe quoi. Bacongolais, Congolais alobi oui, Congolais alobi bokosa, bomanipula Congolais. Lelo kaka na makambo ya réseaux sociaux, soki eleki Kabila akotaki sero réseaux sociaux eza boye. Kabila alinga kosala te, alinga kosala ta inani na pouvoir te. Ifala kende, alinga kozwa moto akosala te. Omoni moto azwi ti sikoyo mabe yango. Nakozongela na émission nakosala mpona na émission mo spécial, nakosala spécial Jean-Marie Kasamba oyo akomisaka Kabila cousin na ye. Entre temps Félix ndeko nde moluba ya Kananga olia defandaka Félix wana. Nakozongela bino émission spéciale nakosala siri yango ya na bandeko nde toletwa mibali. Toyebaka mpe kopesaka basi na biso mwa respect na luzitu. Mwana bato, soki olingi ye te, boma libala, akende, puisque aza na famille, etika akende. Eza la fin du monde te. Soki Nzambe akopambolaka lelo un jour libala, akozwa libala. Yo ye wana yo bali mpona ye aza na 40, même pas 40 ans, bongo akobala te mpona puisque aza mwasi kitoko. Sikoyo otie bamerde na kati ya famille, okomisi famille yango bilobaloba. Yango na totemela famille na. C'est vrai, nayebi ke Marcelo akoma oluka par tous les moyens atia mbongo po atere bino. Ata atie mbongo atere bino, biso bato elebata tokose tere te. Po lelo ntango moto okomi mosala Nzambe, okomi moto ya famille, ekomi élargi. Eza bato papa no mama no bato babota yo te. Eza ekomi famille, famille élargie, famille ekomi monene. Biso oyo tokolaka na Nzambe, oyo tomonaka comportement ya moto ndenge azotambola, mosala Nzambe ndenge azotambola, tondimaka bango, topetela bango toujours maboko. Yango namoni sikoyo ntango totelemaka awa, soki tokoloba pasteur so atambola boye, baza bapasteur bekobisi bayebele te. Marcelo oza yo moko te, yo nde okende yango ndenge mabe. Baninga bakende ata bakangi na sex tap, atiki, azongeli mwasi na ndako. Me yo okende yango ti suka nango mpo bosila na kaka okeboma mwana bato mpo otikaki ye te. Oyo mpe kotika tolobi no bo mama vraiment ndenge naza na lemi, nazwi mwasi nanga sika, nalingi na change goût lokola ye moko Blanche nde moto adeverge yo, parce que mwasi na liboso obimana ezalaki Blanche. Omoni olingi ochange goût, oke change goût, mais tika mwana bato akende, tika kende, tika kende. Okanga mine pona ti okende koboma ye, c'est la méchanceté. Yo si nécessairement ndenge bino mo boloba nécessairement ke lisumu oyo tu moto asalaka futa yango, boteyaka bato na chere te. Ne péchez pas, faut banga Nzambe vraiment. Nani sikoyo yo bangi Nzambe? Biloko osali, est ce que eza normal? Na komona kuta pasteur, faut balongola yango. Marcelo, tu n'es pas digne d'être un pasteur mpona bacomportement ndenge wana. Kobala, oui, bino mokolo no bakoma mokolo te. Soki nde jour nini kobala, ata mwasi akufi, soki akufi ka, oui, c'est vrai, c'est biblique, mwasi soki akufi, mobali ake kobala. Soki bodivorce, mwasi moko akufi te, bobala te. Oui, eyebani. Yo oyebaki soki oke ake na divorce, suka nango mpo obalaka mwasi ono tie na ndako, okoka te, puisque atangi mosala Nzambe. Osali nini? Bon, na élimine kaka facilement. Oke osali yango mpe na mayele. Yo mona place hôpital ezalaka na hôtel oyo nayaki na 7e, noyoki mpenza ntango noyoki parfait na ye, nayebi mpenza akufi. Et puis ntango mwasi akendaka, akendaki apart, akendaki ndenge na ye. Boyaki nde na baconflit na ndako bona baconflit preuve ne bodio ebimi. Ye moko pauvre alobi yango, mama Blanche, bodio ebimi, boyaki na conflit. Otindi master akende koaccompagne soki na ku soki kuna ntango basalaki, soki biloko basalaki, soki batufaki ye, botiele po soki bokangaki ye lokola moto alaki na botiaki eloko na motu na zolo, akufa. Qui sait? Mpo moto abata lamuki kaka ntango yo mati moto akufi. Ozotala mpe bato, mais regarde-toi sur la glace. Mitala na glace, pasteur Marcelo. Comment tu peux, mais vraiment, vraiment, je sais pas, est-ce que la femme là, tu l'as aimée ou pas? Sincèrement, est-ce que olinga mwasi wana ou pas? Mitala na glace, tala bana no, tala botelo bana kitoko. Hein? Tala bana no botelo awa. Otala bana to yoka ta mawa te. Hein? C'est pas grave, un peu problème te. Oyo mpe kobota aza mwana te. Bon, tobenge kaka mwana ndenge na zemi bon, totala bon, abima mpe abima bon, soki abimi kaka Dieu merci abimi ya gloire mais toyeba mokolo kobota. Po toyebi ke zemi esalaka ndefu mo oyebi ke or libala ebanda kala osala fiancé mokolo nini eyebani te. Bolingana mokolo nini elingi oloba te dans un an kaka nakomona mwasi nakende kobalaki mbala mo nana contrôlaka nana suivaka te oyeba nesele mwasi yango aza malamu pa. Wa motema mabe masolo, wa motema mabe vraiment c'est la méchanceté. Yango wana sikoyo nakosenga le président euh, Fashi Beton, omoni makambo oyo na moko na moko balu ezalaka malgré justice na biso yo moko loba kutu eza malade eh? Soki okosunga omoni makambo basala Mutamba mpo alukaki ameka kosunga yo mpo na justice ezalaki mabe ameka kobongisa ye no bamemi ye na makambo ya tribunal na makambo ya lokuta azodemontre bango pre ye moko aza avocat aodemontre bango preuve par neuf mais aondimi ete baomemeka contre mire suka na mpo bakwese kaka batie na makala vraiment hein yango na biloko ya bonesela soki leta na biso soki ezalaki neti na pota soki leta na biso akoki intervenir mposo makambo eyebani ndenge mabe bopesa euh, euh, certificat de décès emonani te bosala boye emonani te eya mpe problème te mboka mondele te tu bakomaka na ordinateur a ebunga eloko te neti biso na hôpital te obotama na mama yemo bakende kotuna obotama na nde nini oyo na 1920 na 1956 na 1960 na 1970 70 botala bobimisa bomona te eloko moko te bapapier babwaka soki bakende batya na poubelle soki basala yango nini babwaka mais awa nyonso etikala na ordinateur bakende kotala suka na tokoyeba verité ekofinir ekoyebana mama na aza makila makasi omoni ba jeune ozosala ozokosa omema bato na gauche omemisa bato yo ndimaki makambo ekoma na plaire oyo ntango akufa kopemaki te mais siko ntango kaka okoki kobala omoni siko bato ndenge batelemi il fallait mpona timing ya bien mpo ekobo obanda nango obanda kala il fallait okontina mwasi na ekobo okendaka ekobo maleme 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 okobala mbango lokola okomaki na zemi oboyi mwana nabotama hors mariage yango noki obale mbango mbango oyo bandani kosala ekobo banda kala oyo osokolaki mayele il fallait continuer na ekobo pusa nango malemi malemi ekobo ti ba 2 ans 3 ans tisa omoni bato mitema ekita alobi ah, enfin quand même soki nango aleli mwasi na ye yo kutu olela mwasi te le même jour kosa discours kokosa na balobo lobo tato na ntongo etana mbangu pa deux jours quelques jours après okende soki vacances na Espagne omemi na mwasi lokola nesele bosalaki mikolo na soki bobimaki te yo mpe oyebi vraiment ya pasi c'est triste yango na bandeko vraiment to croiser bras te mwana bato oyo tokokufa aza mwana ya mokili aza congolaise oyo toyebi nécessairement ke ana kokabola sango malamu ya nzambe eza nini toperdre motu moko ya monene na kati ya communauté yango na encore une fois tolemba te toza toujours na nsima pasteur marcelo marcelo ngai na bengo lisusu pasteur toza samizanga samizanga tokotika te tokontinue lokola ndenge wana merci tokutani mbala nsima kua merci Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango.